Kolo apambola biso nyonso. Na souhaité au bonne année. Na lobi na souhaité au bonne année. Mbula sika makambo sika. Amen amen. Nazobo sanate ko souhaité pe papa nangai. François Moutongo, voici l'homme, les commandants du temple, Bisika Zali, ba bonne année, ba meilleur vœu. Zambe abaxele mbula likolo ya bambula mususu asimba nzete anuna amona bakoko ya bakoko ya bakoko ya bakoko ya bakoko na ye. Ozulu ba mena bien te. C'est comme si que yozo se plana pambola papa na ngaite. Amen amen. Amen. Utapoko la yo aliesa yo azo mériter double honneur. Sokinga na kozala reconnaissant na été même ya imandinga kambi le lobo a kozala penjo reconnaissant na ngate. Loba mena bien. C'est comme ça les choses de Dieu. Moi na mususu akomona papa za mabe mais mususu akomona papa na mabete. Na soyi na ye, na salité na ye azaka ka papa. Loba mena bien. Amen. Sans oublier aussi le préfet de discipline, l'évêque Pascal Mokona Bisika Zali. Zambe apambola ye mukuna bwanga a cause ya kombo ya seka oya bandaka nango nde biso lelo tozo évoluer elongo na Nzambe. Amen amen. Et puis na ba pasteur nyonso ya communauté ya seka partout au monde entier Zambe apambola bango un jour tokomona na bango. Bonne année eutie pa ya pasteur José ya Aseka Ayowa. Bisika bazali bazolanda biso même na internet na Facebook Zambe apambola bango. Amen amen. Amen. Sans oublier aussi les bota na Zambe munene ya Aseka Ayowa. Kolo apambola bino. Amen. Gola ya 2020 bo échoué. Amen. Bisika mutu mususu ko échoué yotika ko échoué. Amen. Batimboli libulu mutu ane yemoko ko ina libulu na ye. Amen. Thème ya lelo ezali 33 plus 38 égale grâce. Oyoka tem Olanda mate fanda tozo partager. Est-ce que olinka même Olanda lelo na zotuna est-ce que olingo Olanda lelo amen papa nazo bouleverser mayele ya bandoki lelo amen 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 33 plus 38 égale grâce. Ozolanda sko bisika temwana euti wapi. Kolo apambola biso nyonso. Amen. Zamba yebisaka Moïse na yebi ke uzokufa. Kufa oyo ozozwa lelo onga nazo prononcer liboso na yo euti na bato mokilite. Ngai Zambe nde na lobi ke mission na yo esukiao. Avant tout temps verset ya thème to lobeli awa papa tangele biso na Deutéronome. Deutéronome chapitre 31 verset 14.
31, 14. Deutéronome 31. Totele milikolo et sa première verset. Deutéronome 31, 14e verset. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Papa, alobi amen. Amen ya pete boye bande kwa ta yomo. Kolo likambo ngai na yo to fandeli yao. Oya peso pe malelo, olala ki lokola mokufi. Peut-être oza kitiba, lelo sa dernier dimanche 2019. Siko mutu atikali na ndako bandeko. Nanya batela ka mutu ango, même ata sala ki musala lobi. Na moli ba mama nanga mususu abasali musala ba 23h. Mususu asili 6h. Metongo etani à l'église. Bandeko loba mena bien za papa bola yo. Papa tanga biloko bandela nano. Toujours tanga Deutéronome 31, 14e verset au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. L'Éternel dit à Moïse. Et l'homme mobali, Zambé ya makoke zangandelo. Zambé ya milimu ya basakoli. Ayebisi Moïse. Voici les moments approchés. Mose, ngongebelemi. Yayo kotika mokili. Ngongebelemi. Yayo kolaka libota na yo. Puisque oyo sali pona ngai na ndimi yango. Pe mokili mobimba endimi yango. Tika Zambé andi malosabo no ya lelo poete 2020 ezala année no ya réussite. Ozolo ba mena bien tie. Na lobi 2020 obaluka na gauche abambio mapamboli. Obaluka na droite abambio immeuble na États-Unis. Obaluka boy abambio santé ya bien. Ya keno sali pe mbula mobimba ata esprit no tika ngo mela ngote. Zamaza capable ya kosala bongo. Tanga biloko. Appelez Josué et présentez-vous dans la tente d'assignation. Moïse Ngogebelemi, Benga Josué, fils de Nun, pour se présenter liboso ya tente d'assignation. Je lui donnerai mes ordres. Moïse et Josué allèrent se présenter dans la tente d'assignation, et l'Éternel apparut dans la tente dans une colonne de nuée. Et les colonnes de nuée s'arrêta à l'entrée de la tente. L'Éternel dit à Moïse. Voici, tu vas être couché avec tes pères, et ce peuple se lèvera et se prostituera après les dieux étrangers. Papa, bandela 14, au sauté le Komokoan. L'Éternel dit à Moïse. Voici les moments approchent où tu vas mourir. Stala ngongebelemi oyo Moïse yoko sala nini okokufa. Est-ce que liwa zamba tangeli Moïse e uti na monoko neto e uti na monoko bato mokili yoko kufa liwa ya bato mokili te. Amen. Fanda na se 2020 muta kokoto londa kwa nganga yenda kokufa mama. Nazolo ba muta kotangela yo kaka liloba mabe ya kebisika za États-Unis ya kufa mutu ananda zo remplacer yo. Mutu kozwe na mana yo wako tanda kwa nganga yenda zo remplacer yo. Mutu akokanga mbongo na yo yake yo koma moongi ongene États-Unis yenda zo koma pauvre. Mutu akoloba ke yo sala accident yenda zo sala accident akosala AVC. Yake avant ke ya kufa ayamboli alobi ke yenda banda ko loka yo yenda banda ke kotonga yo. C'est comme ça Nzambe. Zamba za bongo. Fongo la Bible papa, Jean chapitre 5. Jean chapitre 5, verset 1 jusqu'à 18. Jean chapitre 5, à partir du premier verset, nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Après cela, il y eut une fête des Juifs. Après cela, il y eut une fête des Juifs. Et Jésus. Simana yango, simana Yesu, kotambola kobiki sabatu. Kote ya sango malamu na mokili.
Alubino. Ezana ngambo mususu, ezana batu moko pe babikite. Ezana famille mususu, kimbe batu mususu bazana ngo, batu wana bazana ngo te. Bien aimé bana na Nzambe bazalaka na fête na bango loba mena bien. Amen. Bana Nzambe bazalaka na fête na bango. Même ata soki muto aye retard place ezate atelemi likolo ezali somote. Amen amen. Jusqu'à ce que Nzamba kopese biso esika munene. Na ba campagne na Kinshasa to yaka to telemi likolo tozolanda mate ya kotelema. Ozobongisa eloko te. Amen amen. Na balai koloba ke bana Nzambe bazaka na fête na bango. Et puis moi na Nzamba sepelaka lokola moto nyonso te. Amen. Mwana na Nzambe aseperdraka te même ata soki azolia mesa moko na bato ebele. Même ata moto yango eza première fois na yo ya kolia na ye. Oza mwana Nzambe il faut lia oza poser. Loba mena bien. Amen. Et puis mwana na Nzambe aliaka na ndako nyonso te. C'est comme ngai naliaka na ba restaurant te. Donc eza discipline ngamoko na mipesa. Eza discipline ngamoko na mipesa. Oyebi okoza loza na mbongo landelo ko ngana zolo beko sunga yo. Ekoza loza na mbongo na ndako na yo. Oza na mbongo na kati na sac ou bien na porte-monnaie. Mais na kati na ndako wana bozana muyibi. Bozana muyibi na kati na ndako wana. Siko muyibi azalaka na kati na famille na bino to na ndako na bino ayeba na kaka bieke no aza muyibi. Azalaka na kimia te ya aza muyibi. Soki amoni eloko ya mutu na se il faut alokota ayiba abomba kendo ko salema. Toloba ke muyibi oyo azalaka na kimia te fona ki muyibi na ye na yo mutu ozalaka na mbongo ozalaka pe na kimia te. Pourquoi? Puisque ozalaka na muyibi esika moko. Vous comprenez eloko ngana lobite? Toloba ke no ezana bato mususu na ba famille ozokuta ke na mutu azana mbongo na mutu azana mbongo te bango nyoso bale bazana kimia te. Mengana kolinga ke oyo bato mususu bakutama na ngote na sa mokili. Zambe na ngana zote yo na mboka oyo akutamisa wona eloko asika na vina yo. Amen. Oyo kotikala ko se comparer na bato mususu te. Bible zolo bake il y une fête des Juifs. Toke papa. Et Jésus monta à Jérusalem. Yesu amati na niveau ya Jérusalem. Oh, à Jérusalem. Soka na Jérusalem. Près de la porte des brebis. Pembeni ya ekuke ya bampate. Il y a une piscine qui s'appelle. Ezalaki na moko na piscine. We bandaki ko bengama. En hébreu. Na monoko ya Kiebelo. Betsaïda. Et qui a 5 portiques. Piscine yango ezalaki na bikoteli mitan. Sous ces portiques étaient couchés. Nase ya bikoteli, nase ya bikoteli o soit na ese ya ekoteli moko. Lokola ndenge toza biso za na ekoteli soit moko, soit mibale. Mais kuna ezalaki 5. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre de malades. Liposo ya bikoteli oto na ba porte oyo ezalaki ya kokutama babeli ya lolenge na lolenge. Des aveugles, bakufi misu, des boiteux, bakakatani bibosolo, des paralytiques, tolo batu babukana makolo ya ndenge na ndenge, qui entendaient les mouvements de l'eau. batu yango bakutamaki kati na bikoteli yango babandaki kozela tout simplement mouvement kaka. Mouvement nini ya mai. Car un ange descendait de temps en temps. Tout mouvement ya mai o babandaki kozela e bandaki ko mai e bandaki ko miningisa yango moko te. Mai e bandaki ko ningana a partir ya moko na mwange o ya bandaki ko mbwa kati na mai. Et celui qui descendait le premier. O ya zo mbwa ya liboso na kati na mai. Après que l'eau avait été agitée, sima ya mai ko ningana était guéri. Abandaki ko mikuta ya kobika. Quelle que fût sa maladie. Quel que soit monene ya maladi o moto wana akoza la kutamina ngo.
bien aimé Zamba bikisaka maladi yo baninga nga balemba nazolo banzambe alongolaka bututu oyo ekanga bato na des années na famille ndenge ozawa soki na famille na bino nayebisa ko pe chaque fois soki eza na mutu moko aeshua yo kotikala koeshue te yo eza yo eza yo nalobi yo eza yo loba na nga ezanga loba ke yo kotikala koeshue te loba kotikala komona pasi te pasi bakoko bamona yo kotikala komona ngo te bien aimé koposa na te ke Joseph oyo abengamaka mwana ya elaka papa kobongana na place wana te fongola na biloko Genèse chapitre 42 verset 6 jusqu'à 17 ozozonga na Jean Genèse 42 verset 42 6 à 17 Genèse 42 verset 6 tozotanga na kombo na Yesu. Amen. Joseph commandait dans le pays celui qui vendait du blé à tout le peuple du pays. Joseph akutamaki ya kokomande. Joseph akutamaki lokola mokonzi na niveau ya Égypte. Doazo commander mokili mobimba. Un étranger, un individu simple. Moto anakutami keno azo diriger mboka mupaya. Bien aimé kokamba et utaka na sagesse loba mena bien. Amen. Même ndenge yo za awa, pour to kamba foyer na yo ozala mama ozala papa. Il faut na sagesse ya buzambe. Okozala tozala mbongo, ozokamba famille na yo na lonenge ya mbongo oyo kutami nango. Bien aimé, ekosila un jour bino mibali boko mikuta ya kumiwangana. Oya wangani mususu. Soka de loko ekosala ke mutu anuna a bonne santé, asala bien, asala VCT, eza sagesse ya buzambe. Na muke yo komikuta katina kozwa. Amen. Dans la Bible, papa. Les frères de Joseph vinrent et se prosternèrent devant lui. Bande koya Joseph. Zokande bakuta bakipensu na passe. Ba mikuti liboso ya Joseph. Bafuka meli Joseph. Tika banguna na yo un jour bafuka mela yo. Na lobi tika banguna na yo un jour bafuka mela yo. Peut-être tango na lobaka banguna bandeko. Koninga kaka munguna boete mama oya koya na porte no koko. O mama naza munguna na yo. Jamais. Bible solo bana Matthieu a otokotanga verset ke muto akoza na banguna yanda kuna yepe ya libanda. Amen. Ndeko zawan ozalaka na banguna baza l'église awo. Banguna baza na entreprise osalaka. Banguna baza na famille na yo. Amen. Banguna baza mema na mutu kokumbaka. Okoza lokumbaka mutuka. O memaka batu na musala me mutu anaza munguna na yo. Amen. Ekoza na mutu amemako na musala maza munguna na yo. Eri yo betaka masolo ya recite mutu anasepelaka na yo te. De sala étude ya langage na yo tango lobaka. Okoyoka mutu azaka langage bien te. Azaka mangala mabe. C'est que mutu wana ayoka kayo bien te ndenge batu nusu bayoka kayo. Pona ye ya landelaka bakisa na yo. Azalaka na posa ya koyoka eloko ya mutu yo na monoko na yo te. Ye posa nezaki no ayoka kaka na ya mabe. C'est comme ndenge toza au église aseka. Tomone eloko tosala batu na yo wate. Na monoko na bango ezaka église aseka ezalaka bien te. Ou bien pasteur aseka nde busumuki. Mais ceux qui totali pe bango, totali kaka na logique à Bunzambe, grâce des apés pas na bango te. Amen. Grâce des athées, maman, grâce des athées. Donc, aux autres églises, bazo kambango na mumesano, na système, net pas catholique, net pas camarade. Pasteur azo gérer église na mwasi na ye. Ceux qui a l'objet à suspendre mon hôtel, mon toit n'a suspendu. Donc, pasteur azo gérer banjimi. C'est l'homme monoko yamboka. Que biso ba Congo, biso batandu. Donc le col osa mutandu, il faut église une étonne na batandu. Ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Donc on écoute l'église mobimba to yeba ni balfi. Soko le note, jamu yo ya yebi ke no ya emalete. Donc on écoute l'église bongo. Et comme kindoki.
loba mena bien awa toyelaka bavi ya bato te toyelaka nde nzambe puisque ndenge ofandi ozonimba osufri lobi na mosala mais lelo ye l'église il faut nzambe wana afuta yo bandeko eza José moto akofuta yo te. José c'est un individu simple soki ekozalaki eno toyaka mpona José bandeko eza pasi tofanya puisque tosi tososoli ke epa na nzambe nde maliloba ya bomoi ezalaka epa na nzambe nde lobi koewutaka. Dans la Bible, papa. Joseph vit ses frères et les reconnut. Joseph famoni bandekonaye a reconnaître bango. Yoka, ekozala na pati na mboka oyo. Même na Congo, bakozala déjà ya kobunga yo, mais yo kobungaka bango te. Amen. Ekozala mutu alati linette, azolongola lobi mais on azomono ezani. Ezayete, ezanga. Puisque vous finganga, puisque vous cholanga, puisque vous tukanga, tikanzambe nangai abundi kisayo. Amen. Ba Congo ba loba ke ba abundi sakayo, abundi kisayo. Alléluia. Doso zamba linga abundi kisayo, bandeko levir sima. Bako benga yonganga. Amen. Bako benga yonganga. Okoza no fandi lokola mutu pam. Okoza no otambola lokola mutu pam. Ekoza des fois osala keloko moko ya mutu yete na famille na yo. Osala keloko te, mais il y a quelqu'un oya kosala qu'un jour. Bango moko ba changer langage. Donc ça me ya kala akuta makati na kosala makambo asika na ba vie ya bana ya bato. Amen. Bato mukili baboya yo me ya boya kayo te jamais. Depuis botama na yo, mabe combien yo omikuta ya kosala. Mais zambe wana aboya kayo kaka te. Okosala le mutu ya mokili bolam. Lobi awangani. Mais ye ato saleli mabe ako wangana kayo jamais. Amen. Azaka toujours na yo. Lokola sonzo. Dans la Bible, papa. Mais il venait d'être un étranger pour eux. Il leur parla durement et leur dit, d'où venez-vous? Joseph a tout dit, et ils répondirent, Joseph du pays de Cana pour acheter du... Joseph reconnut ses frères. Joseph mais eux ne les reconnurent pas. Bango bazo reconnaître Joseph te. Yoka. Ekozala na bati. Akadisi ke no azobenga kulungongo. Zoka ndio azobenga yo Clémentine. Donc azu kizunguzungu. Ote wana nani ayoki keza fana yo. Ote pardon akadisi odresa mutu tel. Oh, oso yoki ngai. Nandenga yoki fana yo. Moto na zambe zo tumbaye. Amen. Na yebisaka ndeko moko lokolo yo lobike no sepelaka na ngai te mais le jour okomona kaka photo na ngai pa na Facebook miso kokufa yo. Oui, mwana na zambaza kana pouvoir ya maloba. Amen. Omoni ndenge bofanyao peut-être bomiye bakate. Okoza lozo tambola kiwongi donc on dirait muwongi kiyende. Ozwe bateke no soko mi batelite mutu akobatelo na mukila zate. Mutu mabe, mutu alingaka même atayote. Ata mwana yo kotikele ete. Mutu alinga kote, alinga pena bana na yote. Asa mutu mabe. Dans la Bible, papa. Joseph se souvint des songes qu'il avait eu à l'air. Joseph sangwamoni bande konaye akanisi ndoto. Bien aimé yoka. Ngonge komi ya kenzambe akanisi sayo. Oyo nyonso ya laka yo. Oyo nyonso atanisa yo na ndoto. Na oyo bosana te. E okokisama na vino ya bien. Amen. Ya mabe kotikala kokokisama te. Kaka ya recite ya isengo. Ya mbongo, ya santé. Ya kimia, ya mabota. Ya kosomba. E kokokisama na vino yo. Amen. Tika bisika bazali li pambo li zamba ko peso na 2020 et ça la keba pikata crise. Amen.
Loba mena bien. Dans la Bible, papa. Et il leur dit, Ayebisi bango. vous êtes des espions. Vous avez espion. Bino, vous avez espion. C'est pour observer les liens faibles du pays que vous êtes venus. Hein? Ils lui répondirent, Ayeloli Joseph. non mon Seigneur. Tel colonna biso. Tes serviteurs sont venus pour acheter du blé. Basali na yo. Bayende pona kosomba biloko akolia. Nous sommes tous fils d'un même homme. Oyebi muntu amukili azaka muntu Tanga na zalaka na bino eske bobanda ko benga nga Seigneur. Tes serviteurs lelo nga na komi mukambi na bino. Oyebi ya. Denga to sambelao. Sala prière bandeko. Vie ya passe za na ngambo note. Amen. Soki kozanga kata na vie. Kozanga ata $1000 na compte note. Vie ya passe za bien te. Donc to sambela ko to za la bien ba na nzambe. Dans la Bible, papa. Nous sommes sincères des serviteurs, ne sommes pas des espions. Toza sincère, ndima o tozoloba, toza ba espion te. Il leur dit, Ayebisi bango. nullement c'est pour observer les liens faibles du pays que vous êtes venus. Joseph leur dit, je viens de vous le dire, vous êtes des espions. Voici comment vous serez éprouvés par la vie de Pharaon. Vous ne sortirez point d'ici que votre jeune frère Bomoni kaka ndenge bokoteli awa. Bokotikalaka kobima te jusqu'à ce que ndeko na bino moko oya bunga akomona nao. Bat bakanga na prison. envoyé. Bomoni ndenge bamikanga mexaki. Ezande moko pe na bangona na yo. Un jour bakomi kangisa maka na boloko kako bachaka yo wana bangonde bako remplacer yo. Pourquoi? Parce que bakolinga babanda koluka kaka koma ovivaka, koma oliaka, koma tambola. Eza fina yo bazolinga baye bakomo ndenge ovivaka pona nini? Kaka ndenge baluka ka ba multiplier mayele na bango ya ko vivaka ndenge ni États-Unis. Kaka na ko multiplier mayele wana ndeza ba ko frapper bango. Amen. Soki bakolinga bazala na kimia balandela vie na yo te. Zambe nda capable ya kolandela vie na yo. Amen. Obonga te etali zambe na yo. Yenda za capable ya kosala ki ozala lesen. Tanga Bible papa. Envoyez l'un de vous pour chercher votre frère. Bino ba mosusu bokotikala bokangamiao. Bokopona moko kati na bino. Ezala ribin, ezala nani bokotinda ye poeti akende koluka moko kati na bino. Oya punga wana. Quelle stratégie? Et vous restez prisonniers. Bino botikali ba prisonnier awa. Bokotikala kobima te. Ok papa. Vos paroles seront éprouvées et je saurai si la vérité est chez vous, sinon par la vie des pharaons. Omoni maloba obino bobimisi liboso na ngai. Ngana kotikala kotika bino te jusqu'à ce que maloba obimisi awa. Eza na Pharaon soit anjima pe yango. Ok papa. Vous êtes des espions. Vous êtes espions. Et il les mit ensemble 3 jours en prison. Joseph azi bandeko na ye abwaki na boloko. Boloko Joseph abwaki bandeko na ye. Ezalaki ya koboma bango te. Ezalaki mpona kosukisa bango. Yoka Zambe ya ngai, Zambe ya seka akosukisa banguna na yo. Akosukisa banguna na yo. Jusqu'à ce que mutu azopema na bombone. Alobi ke ngande na banda kobundisa bana na ye. Jusqu'à ce que akopema bien aimé. Donc avant qu'il akata pema alobi ke ngande na chaki trouble na faye na ye. Mutu wana akolia pau. Amen. Akolia pau. Base la ba mona 2020. Yo kotika na koshwete. Amen. Soki Zambe akosale la pona yote, akosale lo pona yote, akolinga même akosale lo pona ngai José. Puisque nalala kanzala pona yo. Nazo telema 8h du temps nanzala. Ndenge na telema na telemi nanzala. Poete kombo na yete ya mapoete milimo na bino ebikisam. Amen. Tanga Bible papa. Le 3e jour, Joseph leur dit, faites ceci et vous vivrez. Je crains Dieu. Si vous êtes sincère,
que l'un de vos frères reste enfermé dans votre prison. soki boza sincere yake ndeko na bino leki na bino wana yake no akangama na prison ou bien aza quelque part. Et vous partez emporter du blé pour nourrir vos familles. Et amenez-moi votre jeune frère afin que vos paroles soient éprouvées. Soki boza sincere ou soit moko na bino atika na prison bino ba mususu soit bozo biloko bo meme la famille jusqu'à ce que boye la ngai moko wana azakati na bino te et que vous ne mouriez point. Boko kufa te. Et ils le firent ainsi. Ils dirent alors l'un à l'autre: ayebisi moko pe mususu, oui, nous avons été coupables envers notre frère, car nous avons vu l'angoisse de son âme. Car il nous commandait grâce et nous ne l'avons point écouté. C'est pour cela que cette affliction nous arrive. Ruben prenant la parole leur dit: ne vous disais-je pas, ne commettez point un crime envers cet enfant. Na bimisaka moko na lilobate yake bosala mwana wana mabete wana discussion kati na bande kwa Joseph na Joseph ango liboso na bango. Bien aimé, tikanzambe na ngabundi kisayo. Amen. Na lobi tikanzambe na ngabundi kisayo. Tikanzambe na ngabakiselo bambule likolo ya bambula mususu. Oya bundisa yo a changer langage. Amen. Na lobi oya bundisa yo a changer langage. Papa zonga na Jean. Jean 5, 5e verset. Là se trouvait un homme malade depuis 30 ans. Bisikango ya piscine to liboso ya ikuke yango ekuta makina tata moko afandaki wana banda combien de temps papa? 38 ans. 38 ans. Landa bisika na zu verset na zu thème na ngai. Jésus l'ayant vu coucher directement Yesu amoni ndeko na musika. Yesu azalaki na combien d'années? 33 ans. Dans la Bible. Et sachant qu'il était malade depuis longtemps. Dans Yesu abikisaki mutu ana zaki na 33 ans. C'est pas ça non. C'est ça. Vous avez lecteur de la Bible. Même mutu ko landa na Facebook a vérifier ce que za ngote abinganga. Ou bien commenter. Mission munene Yesu asala na sa mokili. Parcours ne mobile. Azaki na 33 ans. C'est pourquoi on a vu que 33 plus 38 égale grâce. Tika nzamba fula yo apeso grâce na ye. Tika grâce na nzambe so para na vie na yo. Tika 2020 eza la 2020 ya grâce, ya abondance, ya esengo. Bisika nyosi yo kotambola eza la kaka ngolu na ngolu. Ngolu na ngolu. Puisque 33 nde ya kaliboso ya 38. Ngana ye liboso na yo, naza lokola leader. Yo yesima na ngai, c'est que ngana za mesure ya kunyata yo. Ya kokonza yo, pe ya kote livre yo, pe ya kokomande yo. Zambe na ngai a commando na 2020. Et non que bando ki ba commando na 2020. Manipulation nyos ba kolinga batindela yo ezongela bango. Okotambola na molimo na nzambe. Nyos okosala ekosabotir. Okotika na ko échouer. Amen. Na lobi okotika na ko échouer. Amen. Na yebisa ko dimanche passé, soki ngai zamba yebisa ke na ko échouer na sa mokili. Wana yo poko échouer. Mais soki zamba yebisa ke na ko échouer te, yo poko tika na ko échouer te. Amen. Puisque Moutombo a échoué, puisque Moukou n'a échoué, comment fait-il que Ngana a échoué les États-Unis? Par rapport à quoi? Ou soit un Zambé Balakisanga et Zakin Zambé à Lokuta, mais ceux qui ont Zambé à Solo Balakisanga, ou Tamela Boumouane, Sambela Bo, Salabo, bien mais ils ont un serviteur, mon côté n'a qu'à l'embellir, où il y a une formation au Kolanda. Ceux qui basent pas commenter dans Facebook. Serviteur, mon côté, ils ont une commission, où il y a Wapi, ils ont un mouton à l'aise, comme on François. Na passé François, na zo bengue François puisque à père na tout ça capagé. Le ba mena bien. Puisque ko lando manquement c'est mon père. Papa pa ko fanda boya père, boni ko pesanga moi mbongo tout ça kabo. Ezala mutu azo formation ndenge moko nanga. Tozala ka 3, papa arrivé na frère Esaïe, papa Esaïe wa comme pasteur. Mutu moko te, wa zo formation ko sambela batuma na weta délivrance.
ezalaki ngolo. Parce que yo motoza awa, les jours nga na voyagé, combien de personnes balela? Eza na bana moko baza na église awa 2 personnes. Je pense que oya fandi awa na kotana na yaza na bébé. Mais balé qui nemi balé, bangono so babotama na grâce nanga. Na boyi kotanga na micro des fois que nous eleka en direct. Bango nyos, mama bango soki aza na porte wana. Wana bazo fanda na yolo. Donc ezala batu mususu ki ayoki ozo finga José, azo kondiro ozo tube motonga. Loba mena bien. Même Yesu azalaka pena mabe na ye. Donc oya fandi na suka kuna na tika ki azana no mwana marke bitum. Amen amen. Amen. Amen amen. Amen amen. Donc à cause ya ki reconnaissance wana bazwa mutu ka bapesanga. Mutu kananga liboso nde na tambola na wana Kinshasa. Donc ezala biloko mususu epesa makameme na basai na zambi ndenge na zawa. Na kotika na kosenga yote. Zambe ye moko soka fandi kaka na motema na yo alobika te papa aza ya nzambe na salela okosalela ye. Même ata na sengi yote. Si lelo na fandi na yo kaka 8h mwana nga moko azobenga papa bima na porte liboso. Na bimo boya lubino contribution pe na nga yango. Ya kusala nzambe. Donc na zalaki na idata te. Ya keno akobenga ngatongo tonga va à l'église. Azakati na biso. C'est comme ça batu bapambola maka. C'est comme ça. Ndeko yo lobiko na ye ewuta na maite. Ndeko lobiko na ye ewuti epa na nani? Epa na Yesu. Ewuti ndenge nini? Na nzela ya persévérance. Aboya ki ko se décourager. Puisque mususu akeyi po balobi ke pasteur José Azandumba. Puisque balobi ke pasteur José Azamuyibi. Puisque balobi ke pasteur José ayibi côté yate. Mutu alobi na fanda kana piscine. Même atawo ya yesi mananga biki. Un jour ngonga nanga pe ko sala nini? De kopeta. Kobosa na teke Yesu afandi na bayekoli bandeko nzamba salaka na tanga ka verset oyo nazotombola bisi likolo batikali kotalisanga papa boulangerie oyo balamba mapate batikali kotalisanga bisika mbisi ewuta na fleuve te dans le vide nazolo baboye tikanzamba lokotelanga mutu moko na tongo alelo afuna ye oye salama na famille na yo te salama na vie na yo nazolo baki oswa kimia na 2020 ofanda pe pendant une année moi nazo kangama te moi nazo bela te soit au passe te samba za capable ko sala ko Amen. Il est capable bien aimé na vie ya mwana na ye oh kita manti nani ya biso ke kaka nganga nda salaka nganga asalaka koleka nzambe te Samba salaka. Samba salaka. Persévérance et futaka. Et futaka. Na fidélité. Il faut son ensemble. Oko pesa tana koluka. Na kozwa mbongo. Me mutu akoki kopesa yo makasi ya koluka mbongo eza nzambe. Eza la bisika mususu ko bandi ko se forcer papa okozwa te mieux vaut que la nzambe ndeta. Nzambe na nzamba milobela. C'est comme ça. C'est comme ça. Eza la makamusu ko se forcer. Livre na yo kotika la ko koma manasa mukilité pe komo no kotika la koloba manasa mukilité pourquoi au forcer na tire. Na Bible ana forcer na tire te. Comme on a forcé la tirette, tout le temps à l'église, livre, il y a Anne, il y a Samuel, comme dans la Bible. Puis ça a versé, il y a livre, il y a Samuel, il y a Anne, il y a Pénina. Exact. Nous sommes yoko la kanasi amoki. Pongo lu na zambe bakisama likolo na vie na yo, il faut que yoko la. Eli na Samuel. Tangu Samuel nano yo c'est Samuel oyo nano abandaki ko komona ba vision te c'est Samuel non Elinda zalaki lokola mbuto mutu c'est ça non Samuel alali
Ayoki bazobenge pour la première fois. Ayemba pas Eli. Oui mon père, je suis là, tu m'as appelé. Eli a le non, rentre, va dormir. Ayoki nous pour la deuxième fois. Samuel. Oui papa, tu m'as appelé. Non. Na bengiote, rentre, va dormir. Ce qu'on est papa, il faut comprendre que c'est que ngonga ebele bi ensemble ko travailler na moinoy. Ce qui m'a béni pour cette fois-ci, l'homme qui parle, le Seigneur, ton serviteur fait quoi? Écoute. Amen. C'est comme ça. Samuel a comment il c'est comme ça. Il faut zamba le bela yo ndenga le bela kabato musote. Na le faut zamba le bela ndenga le bela kabato musote. Ndenge zamba ko sala na yo les États-Unis. Esa ndenge zamba ko sala na bato musote. On la marque déposée. Bien aimé, zamba na zote ya zamba ya bomoi. Na zote yo na fraternité ya ko ya ka l'église te non. Na zote yo par rapport ya inspiration ya kibunzambe, par rapport ya oyo zamba chakati na ngai. Moussa na zamba tende alobike. Comment fait-il que mutu na zambe mama a échoué? Oh, na zambe. Na zambe ya bomoi papa. Oh, oya benga ma fantôme multisystème. Ouais échoué. Oya botsa basi bikomba. Ouais échoué. Oya sokola mutu oyo bafinga alongola bakombo ya soni. Alakisi elamba ya nkembo oya loro mbongo ayemba. Nzambe de loba peut-être que babwa kelo so soit na éviter ceux qui maloba nini likolo na yo koni matana fi na yo ozomona mutu ya âge na yo asa réussir mozo fande mozo mitala yo eloko moko te zo sabotir na fi na yo moza mutu ya nyunga koluka Nzambe même ata mutu alokaka yo aza na bomoi. Pourquoi yokola nanda yoza muto kola nanda kute yoza muto okoko ça n'importe quoi te même atoza na million na compte na yo ngana za na besoin million na yo te posa na ngeza ke yo pambola zamba batela ngana nuna amen na nzela musala nazo sala ndenge tozawa biso nyos tozala basingezo landa biso. Pourquoi? Puisque ozala muto oza muto botami na mwasi na mobali obotami na mai na makila. Comment il a na F et ça combat où il a d'abord para na biso adana F babota bana kandenge babota biso penga na yo mais ni ya ko koma que non poete bana wana baboma na basala na mabe c'est le diable ndako taikati na bana wana kati na kayena ben et lo kwa ndeko tikati na famille ya Joseph et lo kwa ndeko koti na vina yo. Dans la Bible, papa. Jésus l'ayant vu couché, et sachant qu'il était malade depuis déjà malade, lui dit des années. Veux-tu être guéri? Est-ce que les malades lui répondirent, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans nazala mutu moko de ten États-Unis oya ko kosole ngai oya ko sunganga ezana bat bazwa bami mwana ka keno bango basi bazwa nkolo soko sungi ngai te eza passe te yoka okoza loye liboso to yesima mutu asala ka mutu asepela na États-Unis za Nzambe. Amen. Fia samo kineza course te ezande fia ke Nzambe na Nzambe alobela moko pe mususu. C'est comme ça Dieu. Bakolo batu bayenga bango 5 personnes basimbi mutu babwaki nazana ndekote na bota manga moko yoka okoza no bota ma yo moko mais grâce na Nzambe zakati na yo eleki ya batu bakoza na babota ma 20. Amen. Ah loba mena bien. Amen. Loba mena bien. Amen. Na epse dimanche passé docteur a kosa l'opération lobika opéro motem mama makomone la kana Nzambe kati na yo te. Amen. Akoza bombona achena zolo na yo. Mais oyo samba chaka tino lokole laka ya 2020 akotika na komona ngote yazo sa l'expérience en classe tanga biloko papa
n'ai personne pour me jeter dans l'eau. nazala mutu te po ete abwakanga na mai. Et pendant que j'y vais, Na ntango ngai nazolinga nde na mibwaka ou bien na ntango nazolinga na telema, un autre descend avant. mosusu azokweya liboso na ngai. Pourquoi? Puisque naza na faiblesse. Yoka, faiblesse ya kozanga kosepanouir na se ya mokili ezalaka faiblesse moko mabe makasi. Tokofongola yango mpe jour mosusu, puisque okoluka po yeba koma nakoki kosala po ete na s'épanouir, mais soki oza na nzambe okomprendre makambo nazoloba. Tanga mpe papa. Lève-toi, lui dit Jésus. Directement Yesu ayebise ke telema, Prends ton lit. zwa mbetu nosala nini, Marche. tambola. Tika Yesu asali ete 2020 otambola. Amen. 2020 bikuke nyonso epesamela ye fungama mpo na yo. Nalobi 2020 bikuke nyonso efungama mpo na yo. 2020 bikuke nyonso efungama mpo na yo. Nazoloba ke oyo azoloba amen na bien azwa oyo nzambe abombelaki ye na 2020. Nalobi oyo azoloba amen azwa oyo nzambe abombelaki ye na 2020. Oyo azoloba amen na bien nzambe apesa kimia. Oyo azoloba amen na bien nzambe afula ye. Nalobi oyo azoloba amen na bien. Nazoloba oyo azoloba amen na bien nzambe apesa kimia. Nzambe apesa mabota. Nzambe asalaki okoncevoir. Nzambe apesa yo esengo. Nzambe alongoloka zaka ya soni. Nazoloba ke makila ya famille elimwa na nzoto na yo. Makila ya Yesu eremplace na nzoto na yo. Makila ya resite epesamela yo. Bisika bato ya mokili baeshue. Yo tikala koeshue te. Onote. Okoeshue te. Weshe mpo na nini? Nalobi weshue mpo na nini? Papa Tanganyika. Luc chapitre 1, verset 34 jusqu'à 38. Luc chapitre 1, 34, nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Marie dit à l'ange, Marie ayebisi mwange. comment cela se fera-t-il? Alors, ekosalama ndenge nini? Formalité nini ekosalama? Po ete makambo oyo olobi ekokisa mepa na nga. Landa peut-être okozala ozomituna mutuna. Naza na eloko te, mutuka na nga eza bampane, il faut natinda mbongo ya fete na Congo. Comment pasteur José azoloba ke non nakozala bien na 2020. Landa sikoyo. Puisque je ne connais point d'homme. Po ete nayebi mobali te. L'ange lui répondit, Moi j'ayebisi Marie. le Saint-Esprit viendra sur toi. Molimo mosantu na Nzambe ekokita kati na nzoto na yo. Amen. Yango nde ekoki kosala nyonso yo oza nango posa. Amen. Na oyo kolinga te molimo santu ekompose yo. Tika Nzambe nanga abundikisa yo na 2020. Amen. Abamba yo lipamboli ya kimubange. Amen. Nalobi Nzambe abamba yo lipamboli ya kimubange. Amen. Bisika bato mosusu bakoesho yo souhaité. Toke papa. Et la puissance du Très-Haut te La puissance du Très-Haut. Tikete puissance na Nzambe na ngai. Etambola no na 2020. Porte no ya ndako moto na Nzambe pela. Chambre na yo moto na Nzambe pela. Mari de lui aya na butu Nzambe frappé d'aveuglement. Kaka ndenga yaka wana azika. Asa la femme de lui to mari de lui. Oya baby saka bomo ina yo. Oya baby saka santé na yo. Ya kezoto no so pasi. Moto na Nzambe tumba ye. Moto na Nzambe tumba ye. Eza na utaka Kinshasa, moto na Nzambe tumba ye. Eza na utaka village natal, moto na Nzambe tumba ye. Eza na za aux États-Unis, Nzambe na bikamo apoma ye. Amen. Oyo kata sango eta sali accident. Alléluia. Soki akoloba ke na kende veye pete, ki t'en fous, afanda, ye moto akosala ke veye na biso eleka bien te. Amen. Bible lobi bisika mibale misatu basangani kombo na Nzambe eza na kati. Amen. Peut-être il y a cause à la zaki ndoki azo empêcher biso poto bongo. Tanga biloko papa. C'est pourquoi le Saint-Enfant qui naîtra de toi C'est pourquoi mwana oyo musantu oyo akopotama epai na yo sera appelé mwana yango akobengama nani papa? Fils de Dieu. Mwana na Nzambe. Nzambe nde mutu abota yo. Yo za mwana na Nzambe.
okotikala koéchouer te okotikala koperdre eloko moko na mokili te meme ata babotoli eloko na sa pongi nzambe akozokisolo yango nazolobaki biblia elobi ke eza refele eza kondane kobanga oyo omonaki na butu te kobanga oyo osoyoka te tiako ndima kaka oyo oza nango mpose kopesamela yo tanga biblia papa. Voici Élisabeth, ta parente, a conçu elle aussi. Dans Élisabeth, ndeko na yo, soit mwasi ya ndeko mobali na yo. Yepa akotami na zemi. A conçu aussi un fils à sa vieillesse. Et celle qui était appelée stérile est dans son oyoki balobia que non Élisabeth azui mwana soit na 15 ans balobi nini à sa vieillesse c'est que la kana nzambe kati na motelo na raté. Amen. Ozobungisa eliki apona nini? Ozobungisa eliki apona nini? Oza jeune garçon, c'est le moment, c'est le temps ya ko se maintenir na makambo na nzambe peut-être nzambe akambo bien. Moindre lero tiki pa kibota na kingo. Bible, papa. Car rien n'est impossible à Dieu. Car rien n'est impossible à Dieu. Et loko moko elekela kamayene na nzambe na samu kilezate. Et loko moko te elekela kanzambe. Et loko moko te bandeko. Et loko moko te. Et loko moko te. Et loko moko te. Même ata problème eza na motema na yo wana. Eleki mayele na nzambe te. Nzambe na ngaza capable ya kopesa ngo solution na tongo lelo. Amen. Papa. Marie dit, je suis la servante du Seigneur. Marie alobi naza musali na Nzambe. Qu'il me soit fait selon ta parole. Et ça la maxelo kolandisama malobo yo yebisinga. Et l'ange la quitta. Mwanj alongwe papa zwa Luc 9:37. à 42. Tozoke na kosilis. Luc chapitre 9 verset 37. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Le lendemain, lorsqu'ils firent descendu de la montagne, une grande foule vint au devant de Jésus. Et voici des milliers de la foule, un homme s'écria. Maître, je t'en prie, porte les regards sur mon fils. Pardon. Baluse longi na yo epa ya mwana na ngai. Tika nzambe na ngai abalo regard na yepa na yo. Akufa yo mawana tongo ya lelo. Amen. Oye babotolo yo esongela yo. Na lobiwa babotolo yo esongela yo. Soki nzala pasteur moko ya dokatelo maboko nzambe na ngai azokisolo grâce wana. Oye abotolo yo nzambe na ngai azokisolo yango. Amen. Soki bakanga yo basinga wane katana. Soki bakanga yo bashene wane katana. Na lobi soki kote église moko ya kindoki moto na zambela de la pasteur wana. Un jour tozo sa le délivrance na kalembele be pasteur moko mission nazo bakati na monjimi. Nazo bunise puisque alongo église na ngai. Ba église tokota ko eza makambo. Même ata pasteur wa yayo wazolanda ngaza la kandoki abunisa ke église ozamba azobumaye. Azobanza église na ye. Soki biso to sali la kibu mutu la savoir mais soki to sali la kibu nzambe nda ko frapper ye. Amen. Dans la Bible papa. Un esprit les saisit. Papa va nous expliquer à lui que moi nanga oyo esprit moko ekangaka ye. Un esprit les saisit et aussitôt il pousse des cris. Mwana aganga tout le temps. Et l'esprit l'agite avec violence. Des fois esprit ango ya agita ke dona na façon moko ya bien te ya kendenga za bako kufa matamba na moko. Le fait écumé. Yoka nazolo beloko moko pe pa na yo pete la tanzoto na yo. Esprit nyoso ya bato bakufa ila tanzoto na yo il faut libérer vie na yo. Esprit nyoso ya échec ila tanzoto il faut libérer zoto na yo. Nazolo bakebisi kama ko batambu saka yo na muto akufa esprit wana elimwa etumbama. Esprit ya contrôle na vie na yo ezika. Soki eza na fantôme moko na chambre na yo fantôme wana azika. Antenne surveillance na zoto na yo oli palata o poto zoka na bomwana o ba opéra yo o chaque année dato ba opéra wana yo ka douleur mo
moto na zambe kota na cicatrice wana ekoza lembo ya kindoki oya babamba ipote ba contrôler fino na poto moto na zambe tumba yango batika na komona yote bisika zamba kobomo na 2020 ba mona yote dans la Bible papa. Et a de la peine à se retirer de lui après l'avoir tout brisé. J'ai prié tes disciples de les chasser. Et ils n'ont pas pu. Race incrédule et perverse, répondit Jésus. Jusqu'à quand serai-je et vous supporterai-je? Oui. Amène ici ton fils. Papa, comme il approchait, les démons les jeta par terre. Amen. Oui. C'est comme un gars bandeko. Neti nga soki na mile mbisi neti na mboko oyo, neti na musala nzambe na kusuka wapi. Na ebi superviseur na nga lobi, na sisa ka musala 0h. 6h fona na la muka na bandeko méditer. 8h juste na za déjà na niveau église. Atalinga lobi vraiment na ndimio. La kisanga ba vidéo na la kisi ba vidéo. Webi ke muntu c'est pour la première fois papa na mona un américain. Azolo ba keno osambela ka pe pona nga na famille na ngai. Asimbinga na loboko alakisinga pa manager na alobi na kolokelo skate do ozomona ke mutu soko zo sambela zambe ya solo nzamba ko protéger partout yo kotambola loba mena bien do mwana oyo tango azomona kaka yes mbala moko akwela kinini ndo mona ka batu suba ina église porte église akotikala kokota te. Pourquoi? Puisque ceux qui m'ont assis à l'église, à découvrir Makamabe Azalakanango. Pourquoi ceux qui m'ont parlé à l'église, à reconnaître Makamabe Azalakanango? Bamusu pe Zalaka loi ya famille na bango. Ya ke bango bako sambe na nzambe ya solote. Bango malamba kuma melaka bikepo. Kobosa na teke non na Jérémie chapitre 35 verset 1 kinoko kita. Loi ya barekabit. Bango koko na bango Jonathan batikela bango mubeko. Ya keno bino bokotikala ko sepelate fina bino mobimba ifo ezala kaka na babash banda ku ya ba réfugié ndo bokotikala ko sepelate na basi bokobala na bana bokobota ndo mona ka famille mususu lopango ko kwatikela biso totonga banda ku kaka na kati wana na bali pe na fandi na mwasi kaka wana na boti pe na fandi pe na bana na kaka wana do prison bino kwa neza na mboka na biso Congo ebele papa ndeko na moko azobenga ke to teke kilo pa moko na yo ezalaki na mboka to ekosomba moko na Kinshasa wa soko za na batu bazao bandeko mususu baya batonga pepe na ndako na bana ibise au nom de Jésus ngai na poto lo bana ke ndoko tonga ndako na Kimbwala malédiction bien na ibise ko meko ko benga ngatepe na bloka kiye yo mutu azolo ko façon nini ya kokanga ngai bandeko vie chrétienne soko zaki jiba bakolia yo amen pona yoka lopangu na lenga lopangu wele kinzambo na sosa ilawo ya bomoyi ndoki alanda ngata suka za na Facebook do bazana esprit a contrôle na ndenga kosakana te mwana modi Yesu akoina se akoela kinini landa papa. Comme il approchait, les démons les jeta par terre. Il l'agita avec violence. Mais Jésus menaça l'esprit impur, guérit l'enfant et le rendit à son père. Et tous furent frappés de la lipamoli ya mwana na zambe lengi sakabanguna. Amen. Dika lipamoli ya 2020 lengi sabanguna na yo. Amen. Batonga yo te titanfwe zafi na yo. Lipamoli na zambe lengi sabanguna na yo. Zambe na ngai abundi kisa yo. Kole kame matapate ya ipate ya mikate. Oh bakomona yo te. Yebisa bango bisika
bobombaki ngai naza lisusu bisika wana te oyo botiaki kati na ngai eza lisusu te naza lisusu oyo boyebaki te nakomi elanga ya ekila elanga oyo bakanga singa ya rouge na village soko moni kaka bilanga mama bakangi kaka singa ya rouge soko osimbi ozwi mbaso to loboko evimbi ezalaki me mata na village oza moyibi ata ndenge nini soko osimbi kaka lisango boye pa yo butu wana okolala te olamuka boye tala mbume bimi soko toboli yango okotindako ezala mpe bongo na vi na yo oyo akosimba yo oyo akotanga kombo na yo oyo akomodiri yo 2020 akokota te meme ase tikali 1 minute akokota te nazoloba ndima biloko nazoloba tala bakomona yo te ngai nde nazoloba yo osambela te nzambe ya mokuna nzambe ya François akosalaki bamona yo te fi na yo na 2020 ekozala systeme ya koba koba soki ayoki mouvement ezo ya liboso akotisi makolo na mutu soki ayoki mouvement esili abandi kotambola ezala lolengeno na 2020 nalobi ezala lolengeno na 2020 ezala lolengeno na 2020 oyo akoya na mouvement mabe na vi na yo nzambe afrape ye oyo akoya mouvement mabe na vi na yo nzambe afrape ye 2020 akatisa te ate etikali 1 minute nalobi akokota te ozosala priere lelo mutu nyonso atanga kombo na ndenge ya mabe akota 2020 te oza d'accord nanga oza d'accord na ngai telema likolo tosambe akokota te ozosala priere ya kanda mutu nyonso oyo akanda oyo na 2019 akomi kolingala nde na 2020 ozosala priere nzambe mutu wana akota te azala papa mama yaya camarade akota te tosambeli na kombo na Yesu Kristo sala priere Oya
Esprit nyonso ya mabe bachani na nzoto na yo oye botolaka mapamboli ya nzambe oye esalaka meme atake no soki okumbise il faut badouleur ebande kino ekosopana oye esalaka meme atake olingi ozwa mbongo il faut bobwaka badepense oye esalaka meme atake soki ozwi mosala ya bien il faut mosala ekufa moto na nzambe ekita na vi na yo ekita na nzoto na yo etumba elembo ya ndoki ya satana tosambeli na kombo na Kristo sala priere bene sala priere surprise désagréable na suka mbula oyo bien aimé nyonso ekosalama na butu nyonso ekosalama na boy na kombo na yo na bana na yo na suka mbula oyo eya maboto na zambe ezongela moto oyo azotinda yango tosambeli na kombo na Kristo désagréable oyo ekosalama Rekete ya suka ozosala priere ya kosaka nyonso ebundisa yo na 2019 emona yo te 2020 ezala ne ya réussite mpona yo tosambeli na kombo na Yesu ezala ne ya réussite ezala malade ezala katano ezala blocage ezala kufa ezala nyonso ya mabe ya mabe ezala maperte ekebasi na ngai akundisa banzambe moto na zambe kufa yango emona ye te emona bana ngai te nakombo na Yesu nakombo na Yesu ebundisa ngai emona ngai te emona ngai te emona ngai te 2020 bapesi nga message tosambela mpona tina église
bamoni élévation makasi église likolo ya ngomba tozosala prière moto akobundisa église oyo nzambe abundisa ye tosambeli na kombo na Yesu Kristo yawe nzambe na ngai moto akobundisa église oyo yobundisa église oyo amona na mboka oyo atikala komona bona moto atikala komona bona moto amona bona moto amona bona moto oyo akobundisa église oyo atikala komona bona moto atikala komona bona moto na kombo na Yesu balelo puissant de Jésus na kombo na Yesu balelo puissant de Jésus balelo puissant de Jésus oyo akobundisa église oyo église de refuge amona biso te sabe na bikangwa amona bona moto amona bona moto amona bona moto amona bona moto na kombo na Yesu tikala kimena zopambola yo balelo puissant de Jésus na kombo na Yesu ndenge atelemi awo azwa nyonso babotolaki na bandoki ndenge atelemi awo azwa kimia oyo azalaki nango te ndenge aza awa azwa esengo oyo atikala komona te na pamboli ya komi ya fami ya Yesu azali su ya fami na bino te soki bino na fami borisira te ya koresir soki yo mobali na ye yake fami no eza fami ya kindoki yake depo bana ye ya mona bolamu te ubie soki yo mwasi fami na bino eza fami ya kindoki yake no depo bofanda boze mwana bolamu te nazokende kotelemela yango na kombo na Yesu nga naza papa ya molimo nazo représenter papa na molimo nazoloba ke nga naza papa na bino nyonso nazo déclarer guérison nazo déclarer avancement nazo déclarer miracle we salami na fina bino nazo puka yango nazo kwesamir nazo tumba nyonso ya malédiction ya bato ya mokili nyonso baloba ke bana bamona bolamu te na poto nyonso baloba ke yo mona bolamu te na poto na pamboli bino na tongo ya lelo 2020 ezala ne ya esengo mpo na bino 2020 ezala ne ya prospérité mpo na bino oyo bozwa na 2019 te bozwa yango na 2020 na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Amen. Tofandi na se bazosunga biso na bapanye ya offrande nazopesa mpe communiqué mpe mwa rapide baka difficile oyo tozalaki na bango mabondeli je pense le 25 tokutana après prière napesa bino programme ya semaine prochaine biso na bino il faut toinvite kolia et puis communiquer ya kilt na biso ya église chaque jeudi à partir ya 17h45 toza na kilt normal jusqu'à 18h45 modérateur azozwa presque 20 minutes ya modération au plus tard 18h quelques motés ya zui 18h45 topanzani samedi tozawa 17h juste à 18h juste makambo kolekisa heure ya prière ya samedi ezate modérateur soki amati aw il faut à respecter ngonga ya prière amen amen vraiment il faut tosa la course na montre puisque toza mboka ya moto nyonso aza busy marqué tozosa ila nzambe amen amen chaque jeudi toza na kilt aw de 17h45 à 18h45 samedi to changer za 16h mais à 17h à 18h soki que non yo mesana ko ya retard modérateur ayebi je pense que ya imayi tokota na même mibale to fukami to bandi ko sambe bato bazala te papa tozo kusaka lokumu pa na nzambe amen amen après prière ba modérateur beaucoup tana boy banani accommoder les 31 boza le programme bozo tikela kaka ya ima programme ya modération boza ba sai na nzambe na niveau église papa Robert bozao eza normal te o sala quand même que o sana nzambe etelema ekende liboso kolo apa pour les bisonyos amen sambela pona tino offrande na yo to sambela kombo na Yesu.
message ya suka ezake le 31 vezo banda 23h juste jusqu'à 1h juste. Tout respecter quand même temps. Na ebi que les premiers ango ezana batu musuka ko sala. Tout respecter quand même temps bande. Tout respecter quand même temps vraiment tozaba na nzambe tout respecter temps. To boy ko kende kino tongo marqueza sala na biso tozo banda 23h juste to bandi prière. Ceux qui sont 22h, vamos voir battre, tu as la jour où il faut te payer. 23h, tu as bandi prière. Tu sais qui micro est pas parole. Amen. Amen. Et c'est nous allons. Vous pouvez dire la name de Maboko. Amen. Amen. On dirait que tu es fatigué. C'est comme si 3 personnes débattaient ma boue. Amen. Amen. Est-ce que tu sais bien le matin où était émis awa? Amen. De Kongana Zana et Sengo Makasi. Tous allons qui bisogno soit au qui année 2019 ensemble. Amen. Mingi to banda qui n'a pas oué belé vaza parmi bisoté. Amen. Et tikali 3 jours. Poto komana année 2 jours. 2 jours. Et tikali 2 jours poto kotana 2020. Baloba ke boato e baloka kawapi na. Mais biso ya biso ko baloka te parce que parcours ezanano molai. Amen. Mais c'est ngweza ya komona yo ya komimona en bonne santé. Amen. Amen. Et bongo to pesaka awa ya nde sali kenzamba batela biso non. Ezali ngolo na